Hébreux chapitre 11 verset 1. Nakozongela Mateya na biso ya mokolo mwa lelo ezali bongo na mokanda ya Hébreux chapitre 11 verset 1. Na moto ya mokanda to pe teme ya Mateya na biso ezali bongo tôt ou tard. Alléluia. Amen. Bongo tokoyeba kotanga na kombo na ye moko Seigneur Jésus-Christ. Croire en Dieu, c'est une façon de posséder déjà les biens qu'on espère. C'est être persuadé les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Croire en Dieu, c'est une façon de posséder déjà les biens qu'on espère. C'est être persuadé que les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Bongo bien-aimé, tosili bongo koyoka matangi na biso na mokanda ya Hébreu. Oyo basi kotangela biso komona ete mokanda oyo apôtre Paul akomaki yango pona kosunga biso pona bondimi na biso pona koyeba marche nini oyo biso bana na Nzambe tondimeli ye tokoki bongo kolanda bien-aimé. Komona ete kuna bazali kosunga ete balobi ete ba juif oyo bandimelaki tata Nzambe oyo babandaki kolanda Seigneur Jésus-Christ kolo asungaki bango na yango po ete bakomaki kozongela lisusu judaïsme bandeko na ngai na yango mokanda oyo bapesi biso yango pe lelo po esunga biso kati na makambo oyo tozali kovivre to oyo totika ya mabe tozongela yango lisusu te. Awa nkolo azali kotalisa biso bandeko ete soki alaki biso likambo moko ya malamu suka na yango biso tolingika likambo yango ekokisama na tango wana. Nzoka tango kolo alobi likambo pona biso bana na Nzambe, tonkolo alaki biso likambo moko ya kitoko ekoya pona venir na biso, eseye na biso biso totikelaka Nzambe ton, biso totaelaka kaka Nzambe. Po ba oyo bayebi monene ya Nzambe bien-aimé, bakangamaka kaka na tata Nzambe. Ba oyo bayebi liloba ya Nzambe bien-aimé bakangamaka kaka na nzela wana ya tata Nzambe. Po toyebi ete biso nyonso tata Nzambe akosaka te. Quel que soit ton na yo likambo na yo ekozwa yebaka yango Nzambe akosaka te. Azali Nzambe akotikala Nzambe ata eumeli yebaka kaka ete un jour ekokokisama. Kasi yango te elembisa biso na kondima na biso, au contraire biso tokangama na Nzambe po Nzambe akosaka te, azali moto te po ye akosa yo. Yango moni bazosunga biso tango nyonso. Situation nyonso tozokuta nango bien-aimé, esenge na biso kozonga kati na Bible. Zonga kati na Bible, tanga kati na Bible, po Bible ezali wana, ezali livre oyo ezolakisa biso ndenge biso tokozala, ndenge biso tokotambola. Ezolakisa biso pe makambo ezali mbala liboso te, ezali makambo ebanda na ebandeli ya mokili bien-aimé. Ebandeli ya mokili. Donc lokola biso pe po totungisa matena bondimi na biso yango na esenge na biso totanga Bible bandeko tango tozwi temps moko libre zwa Bible na yo fongola tanga na passage moko boepo oyeba awa tokopesa kaka chapitre moko verset moko bien-aimé me kuna lero kofongola okoyeba kotanga mola eta mso bandeli banana 1 okei nango peti na suka o comprendre histoire wana ezoloba nini elakisa kinini. Alléluia. Amen. Kotala ete Joseph bendeko alotaki ndoto pona venir na ye kasi ekokisamaki après 20 ans. Ekokisamaki l'air wana te bien-aimé. Ekokisamaki après 20 ans. Na ndoto oyo alotaki. Na makambo tata Nzambe alobaki na kati na ndoto. Bien-aimé zwaki temps. Ekokisamaki l'air wana te 20 ans ezali awa. Mwana 20 ans azali ndenge nini bien-aimé. Tala 20 ans ndenge ezali passe. Mais yango esilaki kokokisama. Kotala koya lisusu po de tas bandeko na ngai. Récit une parole prophétique. Il deviendra un instrument de choix pour toucher les nations bien-aimées yango ezwaki lisusu temps. Toloba kaka tata Nzambe abongisaki apôtre Paul po asalela ye bien-aimé zaki te kaka lelo babongisi ye lobi pa bandi kosala. Ezwaki temps bandeko na ngai ezwaki 15 ans. Po yango eyeba na kokokisama. Donc biso pe tozala na patience bien-aimé. Ndenge bango bazalaki na yango bien-aimé. Tozala na patience wana. Tozala na patience wana lolenge nini? Kati na mabondeli. Kati na mabondeli bien-aimé.
ozotala lobi o balobi na ngai ezali mbala liboso te esi esalama esi eleka yango wana ngai mpe lokola natangi yango namoni bandeko wana bayikaki mpiko bandeko wana bazelaki bilaka na bango bazalaki na patience me kati na mabondeli nde bandeko wana ekokisamaki bango nyonso oyo nkolo azalaki kosenga kolobela bango mpe toyeba yango ke oyo nyonso nzambe azali koloba na biso bien aimé ata eumeli ndenge nini ata ozali konyokwama ndenge nini ata ozali kotungisama ndenge nini yebaka kaka ke bilaka ya nzambe epolaka te bilaka ya nzambe elekaka te bilaka ya nzambe un jour tôt ou tard ndenge balobi na biso kuna ekoyeba kosakomplir kati na vi na yo kati na bomoi na yo kati na libota na yo bien aimé. Savez-vous ce qu'est un héros de la foi selon Hébreux 11? Bien aimé. Ezali bongo moto oyo azali na kondima ke oyo tata nzambe azokoloba pe oyo tata nzambe alaka ye un jour ekoyeba kokokisama moto wana azozela nanu te amona po ye andima bien aimé mais tango kaka bapesi ye message wana ye asili kondima pe koyamba yango pe azali kotosa azali kokoba kati na nzela ya nzambe pe liloba ya nzambe tikino bilaka wana nkolo akokisela ye quel que soit obstacle nini oyo akokutana nango bandeko na ngai akosarete na chemin te akokontinue nzela na ye akokontinue mpo na nini mpo ayebi ete liboso na ngai ezali na likambo oyo nzambe abongisela ngai mpe alaka ngai mais aussi longtemps nazwi yango te moye ngai natelema na nzela ekozala soki moke te bana na nzambe alleluya amen. Po toyebi ete likambo nyonso oyo nkolo alobaka likambo nyonso nkolo alakaka biso to ndenge tozali kati na mokili oyo tozali kotambola mpe tozali kovivre liloba ya suka ezalaka epai ya nani epai ya tata nzambe aussi longtemps yo na ye nani alobi na yo te telema bien aimé kotelema te continue chemin na yo bondelaka ndimela nzambe wana azali na bomoi bien aimé nde oyo etikali ye akoyeba koya kokokisa yango na ton na ye oyo ye alingi. Mais bien aimé balobi même si la chose tarde tu continues toujours à croire. Si Dieu a dit, Dieu le fera. Armez-vous de patience. Le Seigneur n'est pas un homme pour mentir. Ce qu'il promet, il accomplit. Il dit, et la chose arrive. Il ordonne et elle existe. Donc, entre la promesse et l'accomplissement, avancez avec espérance et assurance. Alléluia. Amen. Nkolo alingi biso. Yango azali kosunga biso. Eloko etelemisa biso na nzela ti. Nkolo soki alobi akokisaka ndenge tolobi moto na moto azana temps na ye ndenge moto nyonso akendaka epai na tata nzambe mosusu okomona boye mibale le même jour bandeko na ngai mais okomona ndeko oyo likambo asengi nzambe akokiseli yango na lere wana mais mosusu okomona ekozwa temps etungisa yo te ndeko na ngai mes frères et sœurs en Christ ke kotala ete koma ye toyaki na ye nzela moko nzambe akokiseli ye nzambe asalaka ndenge alingi pe epai ya moto na moto lolenge oyo ye alingi ndenge toyaka biso nyonso pai na nzambe moto na moto azaka na mokolo na ye ndenge tobotamaka bien aimé ndenge tobotamaka ndenge pe mokolo tozongaka epai ya nzambe tokufaka moto na moto azaka na mokolo na ye mokolo pe ya benediction ezalaka bongo moto na moto azali na mokolo oyo nzambe alaka ye benediction na ye ekozwa esika kati na nzoto ne na bomoi na ye pe ekomonana alleluya totungisamaka po tozali batu me tolata kaka mabondeli bien aimé kola yikisa biso mpiko alobi tozala na patience pour ce qui a lobby et koko kisamaka ezali sebongo po azali nzambe azali mwana na motote po akosa yo bien aimé tokozonga kaka kati na biblia encore bien aimé kotala ete yo na ngai poto ya kati na yo esika mokolo mwa lelo poto tika bandako na biso poto zala awa bien aimé poto ndimeli nzambe so tozaki na bondimite mwenga na oto ya kati na yo esika ezali soki mokete pona nini komona ke kondimela deja
que tata nzambe akelaki mokili kaka na liloba na ye bien aimé mais soko ozala kondima te moyo ndima yango kozala soki moke te po ebele lelo oyo soki amoni na ye te moye ye andima ezali te mosusu mpo amoni mais kaka mpona kondima ezali pasi. Mais bien aimé, yo yebaka ete yo ondimelaka nzambe, yo zelaka bilaka na yo, ozali mopanzi te, ozali ya kote te, nzamba bosa na yo te, mais yebaka likambo na likambo eza na ntango na yango. Un jour, nzamba kokokisela yo yango, tokoba kati na kondima na biso, kondima ezali eloko o ezali principal kati na yo mutu. Po yo o réaliser eloko wana, esengeli na yo, oza na kondima ete, oyo ngai nazali kosala na kozwela yango lifuti un jour. Okomona pe oyo ozali koluka to ozali kobaola to ozali kosala un jour ekofuta yo na nzela ya kondima na yo bien aimé. Mais soki ozali to ozokoyepa nzambe operde kondima bien aimé ozali kosala eloko moko ata moke te. Bana na nzambe. Alléluia. Amen. Comment na été kat na Biblia koko na biso abei bandeko ye andimelaki tata nzambe na nzela ya kondimela tata nzambe yango ya bonzelaki ye likabo kitoko sacrifice ya malamu koleka Kayen bien aimé po andimaki soka andimaki na ye te moye ye asalela nzambe sacrifice kitoko elingai kozala te po andimaki ye te nzambe wana aza kosenga nga sacrifice nzambe onga nazali kobonzela ye sacrifice oyo azali na bomo yango abonzelaki ye aponaki sacrifice oyo ezali ya kitoko oyo ekosepelisa tata nzambe yango tomoni ete sacrifice ne eyalaki ya kitoko oyo tata nzambe asepelaki na yango bien aimé koleka ya ndeko na ye Kayen bandeko na ngai esuki kaka wana te tokokende lisusu kotala bongo Enoch bandeko kaka na nzela ya kondima bien aimé Enoch ye azalaki enlevé tata nzambe amemaki ye likolo enlevaki ye Enoch mutamonaki ebembe na ye te Enoch cimetière na ye emonanaki te mpona nini na nzela kaka ya kondima bien aimé kondima ezali clé ya yo mwana na nzambe tosuki wana te esengeli na biso tosungamaka mpo ntango tozosungama na baexemple ebele ntango tokende otanga yango mpe na ndaku bien aimé tokomona ete ezali kaka lolenge wana komona ete susu Noe tala ete tata nzambe alobi na ye Noe ngai ntango ekoki nalingi naboma mokili oyo me esengeli na yo kotonga masuwa Noe ntango aza kotonga masuwa bato baza koseka ye bato baza komona ye pamba alobi tonga masuwa kotisa libota na yo kotisa bana na yo kotiselanga nyama nyonso ya mwasi na ya mobali me bato bakotala kaka bamoni kaka azotonga kaka masuwa bazomona pamba nzoka Noe ayebaki ete oyo nzambe alobi na ye ekokokisamaka toyebi suka nango bato le baya kobetela Noe ke Noe afungolela bango c'était trop tard toyebi histoire yango ndenge esukelaki bien aimé esuki wana te tokei lisusu mpona exemple mosusu kaka mpona kosungama koko na biso babengi tata ya mabota oyo azali père ya nation et de nation Abraham bien aimé kotala ye te tata nzambe alobaki na Abraham tika nyonso oyo ngai napesi yo yaka kende na kolakisa yo mboka oyo ngai na nzambe naponeli yo zwa libota na yo mpe kende tomoni ete ndenge azwaki libota na ye akendeki bandeko mpona nini na nzela ya kondima bien aimé ba exemple ezali ebele tokoki kobanda kopesa yango awa sikoyo toyebi te soki ti air nini bandeko na ngai mpo baexemple ezali vraiment ebele oyo biso tokoki kolanda mpona kobatela bongo kondima na biso bien aimé balobi na biso esengo na oyo amoni te kasi andimeli kozela te bien aimé ke ngai esengeli na mona mpona ndima te ndimela nzambe oyo etikali tata nzambe akoyeba na kosalela yo mpe na kokokiselo mpona nzela kondima na yo nde yo okozwa nyonso oyo ezangi na bomoi na yo bien aimé peuple de Dieu lelo diable satana na mapinga na ye naza kointerpele mwana na nzambe nyonso oyo azali na monde entier mpona kotala ete mabe etondi diable satana na mapinga na ye batelemi bayeli biso na nzela ba réseaux sociaux bayeli biso na nzela bilamba bayeli biso na nzela ya makambo ya mokili oyo bayebi kaka ke tolingaka bien aimé tolongwa kati na distraction peuple de Dieu tokoti na distraction mwana na nzambe kala ezalaki ya kokota na train aza kozwa même journaux mpo atanga atala ete
lelo makamini koleka makamini balobi lelo ezali te biso nyonso tokomba accro ya telefone mutazo kende na nzela kutu balingi batuta ye bepo na telefone bien aimé mwana nzambe akoti na distraction peuple de dia bungi diable aza kosepela na mapinga na ye totikela diable satan na autorité wana te na bakouple dialogue ezalaka lisusu te tata azali accro na kati ya réseaux sociaux tata azali na badiscussion kaka ya politique tata azali na ton wana te ya kozwa bible kotanga to mama tata azali na ton te ya koteya bana kati na ndako kolakisa bango nzela suivre to liloba ya nzambe bien aimé moto na kwe na ye mwana na kwe na ye 1h 2h 3h azali kaka kati na portable bien aimé tozali kokende wapi tata na kati na ndako role na ye ya kitata ezali lisusu te kati na TikTok azali kati na nyonso YouTube n'en parlons même pas bien aimé tozokende wapi tozobunga ok temps wana esengeli yozwa temps wana kati yozwa liloba nzambe otia yango en pratique le temps est mauvais le temps est mauvais okendeke église mpo na pasteur te okendeke église mpo na mondimi songolo pakala te okendeke église mpo na kondima oyo ondimela nzambe kati na réseaux sociaux bazotia biso na distraction lelo bakolo balingo basongolo pakala esali boye pasteur songolo pakala asali boye yo koti kati na banini wa distraction wana bien aimé yo muto za koperdre kondima na yo alléluia baonono nzambe alléluia amen okoyoka makambo ya politique yo okoti wana ozali problème l'air nini okoza na temps ya kobondela tolanda oui ya politique to ebande mboka ezotambola mais bien aimé koma te sujet na biso ya matin midi soir yango wana te peuple de Dieu tolamuka peuple de Dieu le temps est mauvais diable satan ali ko récupérer bana nyonso kondima na yo esika nyonso yo zali batela yango ndimela nzambe yeba ete ya un Dieu là-haut ata na bondeli na fukami na zanga mokata ndaku nanga na nzela ya kondima nanga nzamba kokokisela ngai o nazali kosenga ye mabondeli to multiplier mabondeli des critiques te yango ko avancer biso bien aimé ba discussion inutile te yango ko avancer biso mutazo kende na portable na nzela kolokola koti na kata portable azotala na ete ke mutuka kuta ezali koya bien aimé kibangi batuta ye tozo kende wapi tokomi wapi diable azosepela azobeta maboko po distraction ekoti mabe ekoti na niveau impossible peuple de Dieu tolamuka bondimi na biso totonga epa ya mutu te mutu wana sali bongo po ya zali mutu wana lobi bongo po ya za mutu ondimela mutu wana te bomo ino esimbami na mutu wana te banda kobondela banda kolela mabondeli Seigneur nga nazali mwana na yo nayebi ye to yo lakanga na ekokisami te mwenga na lemba na nzela ezali soki mokete tata nzamba akotika yo te akopeso makoki akopeso patience akopesa yo kondima o ezali te yo koyika mpiko po mokola suka yo omona gloire ya nzambe tika ete moke otoyoki esunga pe evanda kati na bondimi na biso me etelemisa biso po tozala makasi kati na mabondeli tosukisi boye na kombo na bango misato ya bule tata nzambe kolo yesu masia pe yo moko molimo mosantu tolobi boye merci Seigneur Jésus-Christ merci Seigneur Jésus-Christ tobete